Balongola yango, batia yango marka mpo oyo batia na kipesa. Même na niveau ya coordination, fila apesi ba rapport ebele. Donc place oyo eza ya kobeba. Place eza kobeba, epola déjà place oyo. Bayaka awa de temps en temps, bayaka kaka kotala. So batali, basilisi na bango, bake na bango. Mais sikoyo tala sikoyo conséquence na yango. A toza wapi précision? Toza na Lukala, toza justement na kati ya. Mais tala esika oyo, tala na makadame ya biso eza. Na bokonzi ya leta bazomona te, bazozela nanu action mabe esalema bongo nde. Donc risque eza ke prince ekatana, eh? Tuka ezokatana déjà, ekatana kutu te, mais ezokatana déjà. Prince oyo ndenge ozomona yango boye, tala ndenge, tala mosala yango ndenge esali déjà. Donc soki basali mosala yango mabe. Basala mosala bango te, parce que mbongo biso topesaka yango, basalelaka mosala. Sikoyo nzela yango basalaki ekufi, et puis ekangi même nzela ya mai, nzela ya mai oyo elekisaka bamai. Donc le risque lokola tokomelanga nde mwa bezo bambula makasi. Biso ba inondation makasi awa na kati ya Lukala, ndenge esali kaka. Po mwa eleka nini eza? Mingi mingi source ya inondation ezalaka mingi awa, parce que passage ya mai ezalaka, passage ya mai ezalelaka mingi awa. Po ekangi terrasse. Ekangi terrasse nyonso, caniveau nyonso eza bloqué, nzela kutu moyen mai elekela eza te. Puis so tokebi te, accident monene kosalema, parce que même ici awa na kati awa déjà eza déjà kobeba. Bato ya travaux publics tokala babandi koya awa, mais bazopesa biso ata suite moko te. Totelelana na gouvernement central, toyebi te. Donc tozosenga mpenza bakonzi ya mboka bayeba kotalela biso likambo oyo. Eza mpenza bien te, eza risque ndenge ezoleka ntango nyonso. Tosengi mpenza bakambi ya mboka batalela biso likambo oyo, surtout ministre ya TP. Au plus vite possible. Ok, yango mpenza ezosengama. Merci. Bisa biso nini esalami place wana? Ndenge ozokanga bafoto, omoni ndenge ezobukana, foto ekangama kuna, eza panne. Esali combien de temps? Oh, ça fait déjà plusieurs temps. Est ce que bamindele bazoya awa, basalaka ba péage awa, bazoya awa, bazomona yango, bazoya bakokotala tout ça. Awa esali boye, un jour toya kokuta na bapoto ekokweyaka. Donc prince ekatana, eh? Olobi na ba autorité ya mboka oyo bakolanda biso. Mais oyo bango biso tovotaka bango, bazomona, basalaka na bango rien, bazowela na bango kaka kaniaka. Sikoyo bazomona yango te, balekaka awa, bazomona bongo, balingi toloba susu. Mais lobi lobi oyo bakoya lisusu tovote bango. Ah, yambalo oyo, ah, lelo yo olingi bavote, pesa mbongo po bango mpe bazoluka mbongo, biso mpe tozwa bambongo po bazomona na bango po ekokatana. Chance kutu kete bambula ezokende na kokatana sans quoi un jour oya kokuta ekwei nini na ndako ya bato esuku eza pitié. Merci. Ok. Naluki problème te. Tala nanu na marka poto, poto moko te, nanga nayebi te, bajove bango baza te.